Mampinga ma ekolo Angola makozwa esika ya mampinga ma bikolo bya EAC mikolo mizali koya o bisika biye batomboki ba M23 bazalaki, esakoli Felix Tshisekedi mokonzi ya rdc lobi loleki liboso lya bapanzi sango mokolo moko nsima bokutani na ye na João Lourenço mokonzi ya ekolo Angola. Martin Fayulu, Augustin Matata Ponyo, Franck Diongo, Delly Sesanga mpe Moïse Katumbi baye bakutanaki lobi loleki na engumba Lubumbashi o etuka o Katanga basakoli ete balingi kosala mosala mpe kotia makasi ma makanisi ma bango elongo mpo ete maponami masalema na ngonga esengeli bo buku likonzi esengi yango. Soki mbulamatari ya rdc andimi kovanda mesa moko te na batomboki ba M23 bakolongwa mpe te o bisika biye bazwami. Ezali nde maloba ma Laurence Kanyuka, molobeli ya lingomba liye lya basimba minduki, sima Felix Tshisekedi mokonzi ya rdc kosakola lobi loleki ete mbulamatari ya rdc akotikala kovanda soki moke te na mesa ya masolo na batomboki ba M23.